Bonjour Ndeko. Mbote Ndeko. Est-ce que koko pesa kombo na yo bayimboka bazolanda yo partout bayeba yo zanani? En tout cas, on a ça congolais, citoyen congolais, un combo Rétro Lodi. C'est ça mon nom. Rétro Lodi, est-ce que tant que est dans la liste congolais, koko expliquer biso ba paramètres zo se passer dans mboka na biso Congo. Tozokende selon yo étant qu'analyste tozokende na position négative tozokende na position positive. Question ça bien malheureusement tozana ba raisonnement moko terre à terre ndebe ba continuer biso mususu ba loba ke non problème pena ya mutu ko na biso matalika ba congolais toza pena ya kopola. Peso sala analyse. Ok, c'est périssi de comme société au monde ya pesi au combo. Aye faut ça ndeka ya mamboni. Ce qui peut sali ouais c'est périssi yé. Mususu bana kwa ne pas le bakeno. Ayo ye bagate ya za mtu ya côté bo. Bon, je ne sais pas moi par rapport à une question yo tuninga. Tout ça analyse concernant les likambo nini? Banda ndeko Chilombo akota na bokonzi. Tomoni batu mususu bazoloba ke makambo ezokende bien et mususu balobi ke makambo ezokende mabe. Baye mgoka mususu bazotala ke social ya peuple ezindi lisusu koleka e bakomi kotalisa biso mingi ba tableau ke dollar ekomi mingi likolo par rapport ya ndeko oyo alongwaki yango na tuni tozokende na position négative to tozokende na position moko positif na mboka etant que analyste na kawana ndeko na ko répondre vango na deux volets avant na kotana na côté wana mais avant kotalisa mon ndambo na idea proyo en frère pour na construire moi ici ko to funding na yo awa ndio zomona ngwawo yana ngwe sika malonga te mais liangai pourquoi na lobi bongo en tout cas pour na ko bonga yeloko mon frère okota ila ngote na mbula mongo mi baleto mi sato ko beba ya Congo ngata na aloba na mta ba sentiment depuis na aloba pona moto te pona ne bande na sina explication na bi Congo ya soko sala analyse et c'est persi était sika azali abambi au côté moko to koki ko juger positif et négatif na dire moko mokete po banda mboka na ngana yo e beba dire yango e beba bisika bande ko baza ba tala biso bayebi et ça dire ya combien des années. En tout cas, et là, par exemple, baby, 50 ans. Donc, c'est fait difficile, n'a pas bête du soleil, non? Parce que il y a monsieur Chilombo. Il en est 2 ans, voire même 2 mandats. Nous avons le bagage Chilombo, cause de la biso solution, topé au bon. En tout cas, mbongeza muke, on a même juger Chilombo. Et on a tant 10 000 ans vraiment côté on a ma beto malamu. C'est pas le moment où on va faire l'analyse pour la Congo. Le moment où on peut en écouter. Côté na ko pesa réponse wana mais na ko talela moi dimi nde to so kembele na Chilombo to ko tala ke no pona tata wana nazo sentir moi volonté zali moi volonté za pona ko bonga ya mboka na biso mais na sepela na moi maloba na ya expliquer biso bino pona bolamu ya Congo po Congo lo bito beta masolo ke yango pesa meilleur parmi ba meilleurs. Eza ye moko te mutaka salisa ne kozande siko na makasi ya ngai yo ye biso baso oto mona bola makongo lobi mais ce qui tozela ba gano Chilombo ye moko en tout cas c'est peu difficile poto mona bola makongo pour ngai bika Chilombo a locataire ne sika za wana mais juste pour na 5 ans après 5 ans to koluka mususu siko yo moko mukolo ndako ngone nani ngai yo ye na ba o wana kuna kwa na gate de ndako za biso donc ça ce qui locataire wana ende komi ya ye voilà et puis loge boma biso mais siko na tango mwana mboka azo sala ke makambo simba et bitumbango ya ye komi lokola oyo to bengaka un contre tous
etant que analyste bandeko wana na part na yo bazosala malamu to bazosala mabe. En tout cas ekamba Congo po esimba tomeka na koatere basentiment na biso, tomeka kokunda bikolo na biso, tomeka koyebaka na toza na langi moko oyo esangisaka biso baso eza lingala. Esi tozokontinua kaka keno ngai naza moteke na ndeko nanga ezaka ndeko nanga moteke tozela resultat ya malamu te po tosalaka toujours basentiment soki tosimbani na kosimba oyo tokosimbana tozanga te chef moko neti pour le moment chef ki ye Chilombo ngala Congo Moswahili Moluba bazala liboke moko derrière Chilombo tokobetela Chilombo maboko lobi be Congo mobimba ekosepela. Mais soki oyo na kwena ya lobi basala ni o pe kuna na kwena biso tokosala danger koleka bakingani tozana biso résultat malonga te. Vraiment unité en tout cas kotanda na raisonnement moke le maréchal Mobutu. Donc ce qui te sont ici tamo eloko wana ya maréchal ezali sengo pona Congo lobi. Tokotana na dossier tali coronavirus. Bato mosusu ba imboka bazoloba ki malade eza, mosusu bazoloba maladi eza te. Mais totali na ngambo yango ya riposte chaque jour ezomata ezokita te. Ba imboka mosusu pe bazondima kaka te ki maladi wana ezali. Etant que analyste ozo observer likambo ngo ndenge nini? Ndeko nanga journaliste na réponse on a kopesa na kawana depuis malade bandaki tozotalaka ba chaîne internationale ezana pays moko te bayambi yango na esengo ki en tout cas malade ezala ba pays développé o ezala ba pays sous-développé bayamba oka ndenge moko yaka baduti mais na kawana na koki ko répondre na lycée ya pe na biso on a sepelaka ni makasi nza komba Jésus Christ. Il va répondre à la question tant que tout n'a qu'à fait du monde. Il va répondre tant que tout n'a qu'à fait du monde des Arabes. Même il y a le baga yebi na ete. On appelle ça bilembo. Supposons que tu le coup de ce qu'on a bilembo. Pour nous convaincre que malade des gens en boka tu es alité. Ndaki salokola elembo oyo. Gouvernement à cause de sa mbongo ebele. Ce qui est université zotangisa. Akangi yango. C'est que le gouvernement a peut-être. Ils ont envoyé les mots. Le gouvernement a commencé à belé na courant na mai plutôt. Après si ngaina yo sanza mi balé habite ko futati. Ils ont deuxième élément. Le gouvernement a bénéficié à moins belé. Ce qui va port ils ont ça là ba vie ils ont koya ba aéroport to ba port ba sou ils ont kota bima. En tout cas à côté ça commence à belé. De mamou tout ya mboka ils a bloqué. Bon je ne sais pas moi. Avantage na yeza wapi na ngena bosa na elembo mususu nalandaka na tata na biso ne mbalemba tango babeta lisole ba ndema na biso bazaki na Dubai ke fallait baya nalanda ndeko na ngene mbalemba na TV bi mama ministre na ndimite ke bato wana bakoya awa mais chose étonnante to mona bato wana bazongera biso c'est que gouvernement fait maka toujours perdre mais to somona mabango ezo salema tonamo bilembo wana je ne sais pas moi avantage ya bango eza wapi mimi na mona des avantages ceux qui malades ezala kité je ne crois pas que le gouvernement n'inga signaka ba perte wana mais le quoi zo supportaka ba biloko wana presque atanga na moni yango na mieso te mais na makanisi ya moto otala perte au gouvernement zo signer sikoyo yango zo mona keno na ndenge na ngai ngana zo ya kondima ya tuka malade ezala te comme na famille ngate ngamona ezwinga ite mais nazo ko baka ko mibatela parce que tali même na porte comment na chemo mai pona ko sokola kama boka va ya ko yingela na wango esika voilà peu analyse na ko sala malgré ba doute mais biso to bandi yango te le monde atier partout na monde côté moi te ba yambi yango na sengo bandimi ke malade ezatu ezatu ba acha ba tembele ezatu partout voilà peu na ko lo ba ko sala na coronavirus. Bon, to kuti bongo na likambo yo mususu etali état de droit. Est-ce que okoki ko limbola biso état de droit eza nini selon yo analyste? Po baimboka mususu bazolo bango comme si dogan mais bazoza na maîtrise nango te bazobeta kaka likambo état de droit. Asa likambo état de droit.
et comme il rôle slogan mais ya koyeba ngo comme il faut bazoyeba te. En tout cas ndeko quand on a lobaki no na bilembo to pe basi ngai tokoli awa tobotami ape tozokola awa na mwa bambulo naza nango banda na komi na mwa bambulo naza nango mbala na ngai ya liboso nayoka moto lokola directeur ya cabinet na teni oyo alati wana le directeur ya cabinet ya chef de l'état alati elamba wana esalema inikima mpo na biso na mwa mambo elekaka nayebi bagouvernement bapouvoir eleka teni wana mpena nakolobaka esalema inikima mpo na biso lokola na laye kuna elaye eza lokola esalema mpo na baafricain nde mwa mpena baboloko wana neti ya makala esalema mpo na biso bato pamba mais lelo na bakonzi apart la directeur ya cabinet combien de ministre bazali kuna na boloko ntango omoni keno même eza slogan mais nazomona biloko mpe ezosalema ya solo okinganya aza na boloko oui nakendaka komona kinganya aza na boloko mutu songolo ye baza mutu apouvoir ma aza na boloko en tout cas tozobetela yango maboko ekontinue kaka bongo po état de droit ndenge toyebeli eza keno pouvoir mo boye eza égalité nazala moto pamba nazala moto mbongo mais devant l'état tozali lolenge moko mpona koki kolembola état de droit et puis nakobanga pe te keno nazwani na problème na major nde tozalaka kala ye lokola aza major mapinga nakende kosamba na ye wapi mais lelo ekomi kosalema nga nake kofunda malgré mbongo na nga moke nde na félicitaka ndeko na nga nembalemba na émission ya babola malgré ki mobola na nga mais ye asungi nga nake nafundi moto mosolo mpe tosambi na ye soki réseau eza na ngambo na nga nazwi yango voilà elo nakoki kopesa neti exemple ya état de droit to mpe signification na yango. Lelo tomoni bongo mwana mboka Kamere oyo aza bongo directeur ya cabinet se retrouvé na kati ya prison ya Makala procès na ye mpe ezosalama mais jusqu'à ce moment eza na bato mosusu ya politique oyo tobengi bongo ya lamuka bazondima te état de droit ezoexiste balobi eza bacope na bango bazosala mpo balakisa bato ke état de droit ezosala mosala état de droit yango lelo tomoni ekomi komema mpe bacirconstance ya mabe na mboka lelo tozangi bongo moko oyo tobengi ndeko Raphaël oyo awuti kotika biso président ya juriste awuti kotika biso nayebi te ezorapele oyo nini na ntango ndeko wana azali kokende na procès ya Kamere malamu e lelo atiki biso juriste monene na mboka azangi procédure oyo ya malamu mpe bato bazali kolanda envers ye na dossier na ye na façon azali komema makambo na ye mais lelo aza te. En tout cas ndeko nakopesa na bacondoléance na famille ya monsieur Yani azali ya bango moko te mpo mpasi wana ezwi congolais nyonso ezwi biso nyonso ntango masolo wana esalemaka to ntango ezali koleka ezalaka juste ka mpona moto oyo bazosambisa te mais eza mpona chacun de nous totiraka leso na bahistoire yango nde ezokendele esalaki biso mpasi ntango tozwaki sango wana ya ndeko ndenge akufeli na lisolo ya procès nde ezokende eza na dage mwa balobaka na biso vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Ngai na yo matoi ya ngai na yo eza différent na ya bajuge nde bazoyokela ngo po ya déjà bakoma pesa déjà réponse mosusu babi caméra za déjà molongi bandeko mosusu babi basalaka tifoka bakondamné pas postuler te na 2023 chacun de nous tomise la réponse c'est lobiso motana mosala na ye oyo ayekola neti nga na teleka pétrole par exemple naza makasi na pétrole nayebi koteste ke pétrole wana eza ya malamu oyo ezali ya mabe ye mpe juge ayebi ndenge azoyoka na matoi na ye keno na bandi boye nakosukisa boye nakopesa population mpe boye Dieu merci basengaki eloko yango ezala télévisé pour chacun de nous tobanda kozwa nde mambeza na nde mpe bakoclotire nano baclotire te eloko esalanga mpasi na baélu du peuple mosusu ozali intellectuel procès eza nano ya cour nano baclotire te mais yo osi omettre fin na marke na yo
Mais balobi ko sala 14 jours. 14 séances pardon. Mais tout ça va ni balé à pamba. C'est que ça pas même la moitié. Mais na ba intellectuel, na ba cadre ya minene ya ba entreprise mususu façon bazolobela yango c'est comme si le wango esili. Mais pour trouver que ba oyo bazo sambisa bazana ba preuve te yango balobi ki ndeko caméra azo gagner. Ndeko na ngai. En tout cas, ezala bandeko mususu moko ta kende na micro atandi bandeko mususu bazali ko sambisa keno. Bomoni boni pona lisolongo bosi bokomi na suka to boy. Yana epse keno malamu suka ya likambo ke bandeni na yango. Mais ça, ce n'est que le début. Tout tiki la bango basala mosala na bango. Malgré tout perdre élément wana, on a limité que nzamba kambola Congo ka pona monsieur yani ye moko. Pe son âme bien sûr, mais ba oyo bazana mayele ya yani pe bazali. Ba kokoba na lisolo wana tina suka pe to koyeba. To tombeli te que no caméra azala condamné, to le bi pe te que no azala vaincu to comment, mais to ligne de justice et ça la mosala nango pe azali te ko sala. Biso to koyeba kaka na suka. Totika la kimia ya bandako na biso kino na suka ya lisolo wana. Mais loko mususu eza pasi par rapport ya procès ya caméra. Ntango ningaki bongo kosila et message moko ebimaki wana ezalaki vraiment esengote. Et je dois allumer les faits. Et après quelques jours nango tomoni ndeko Raphaël akoti kokende. Et c'est même bitumba na niveau ya bandal esika oyo matanga ndeko ezali. Est-ce que eloko wana ekokoza la moko te ya kosene trouble na mboka? En tout cas na kosenga na bana ya bandalungwa nikimia na kolo ezala kati na bango ndeko Raphaël atato kesi koyo tobike na inutile ya kosamba mutazali na tort ya mambo to eza camera to ya lokola yani ya bomo ite aza déjà ebembe de to perdre ye pour du bon. Biso tozalaka kogarde kimia na biso ba continuer na procès wana tina suka. Mais loko na kosenga na biso bato. Ya na bandaki ne bande na bino eza juste pour to tiraka leso biso bato tozana bandako. Ato ozali na raison na yo ya ça ya ozana o senti pena ozana raison ça pour ça. Garda ngo kati na yo. Yo ko baka na kosamba. Et puis faut koyeko la ko associer nzambe na mambo nyoso. Soki toza ko associer nzambe na mambo nyoso na banga na ngelo ko moko te. Sui caméra ya bikeno azane loko moko tina mambo wana et azana ba preuve na ye mais a continuer kana procès ndenge zo kendele na sima ya biloba loba mongo na pa boki ko profiter na sima ya biloba loba na yo mongo na profiter kaka po berango eye pa na yo malobi te yana caméra za innocent na liwa ya monsieur Yani mais ekoti ko zana ngo paye tout comme paye yete na bango mutundenge zo kendele biso to tiki tout kaka na mboka leta si ya solo justice e komi tobe koti ya solo na mboka na biso tozali sûr que non na dossier oyo ya caméra en tout cas tokozwa ngamba mosusu na to mona te et d'ailleurs pesa pe ya solo na to mona pe te bomba liboso to mona batamina na lokwa ba caméra na komi ko sambisa bango ata asali ki aroga mais ki aroga na ezo kita na teni oyo alata oyo salemaka iniki maka pona biso mais tango ya déjà alati yango tika justice asala musana etina suka soki yenda bomi soki pe ndenge ni okoki koyebisa nga moto asa devia liwa na ase ya moyo papa na ngai ngale shuka na zwaka sango ya maréchal pe ya sonam te maréchal akufi nga na bi bo soki moto lokwa sekula be makufa boyo na yoko beta loboko lobi na tolo bagano ngande na kotika ka libera na libera te koye mo ko tumona kolope abenga mama pe mowei malika se ko après 3 jours liwe yaka pona biso baso moto ko devia ya mwa zate justice asala ka mosala na malgré pas to landela ngoti na suka ndeko question na biso ya suka ezali bongo ya lisolo etali cash na FCC cash na FCC bona yo ezo produire to ezo senga il faut alliance wana ekata na po ezo produire ndeko na ngai eloko to esalema mpona intérêt ya peuple toza en état de droit et puis toza na slogan moko oyo je m'excuse oyo ndeko na tata na biso atikela biso Tshisekedi le peuple d'abord mais soki toza ko se retrouver te donc obali no mwasi bien sûr bolingo eza makasi mais boza ko bota te o swati osengi mwasi yango nzela obota libanda ou bien vous se débarrasser pour lokela biso
moi si oya ko botela biso potoza na monde ya terrain même nzambo akelanga na ndeko ce qui alingaka biso eza pona terrain tozala yaye ce qui toze yaye te yepa kolinga biso pete bon tango bosali libala eza po boto ezala tous les deux côtés mais si botie na balance bomoni que non côté monsieur zo kita côté monsieur za alors je ne sais pas on a tindé que non ba panzana mais eza pona terrain na biso ce qui toza ko se retrouver te biso peuple à quoi bon continuer le loka bongo et ce qui est pour avantage na biso mais le bois na ne bandeli anga zo simba te e ba continuer na bango mais depuis to bandaki na bango o senti pendant que oui libala ngo yo ga moke moke mama kuna leli wa beti likofi mama kuna zo sala en tout cas coalition moko eza juste kaka ya kombo mais tu dois comprendre te et puis même opposition je ne sais pas moi ba te bi gano ba se moi sina mobile ata bandongwani yo opposition ya yo nini. Et d'ailleurs, ce qu'on moni, il y a en opposition. Mais la majorité, il y a vimba na simona yo. Pour bailler bangena, mission population, tous les autres à la karaté gena, bango basa ya bango to kipete. Congolais tout. A fongo les missions comme si vous tala. Il y a en opposition. Mozo buna bitumba ba la majorité. Neti ko koya ya ndeko wana wa uti ko koisa na parlement wana. Et vous t'inquiétez pas ndeko ya ndeko kabundi. Voilà. Et vous t'inquiétez ndeko opposition. Et ba meka ko expliquer biso to pe gotali sa biso. Et terrain na biso peuple ezali wapi na kokoya kabundi kokoya to kozala na ye biso peuple congolais to bénéficier na nini pour longo député te azaka député de akoya te biso to bénéficier na nini ok makambeze belé na mboka ya ko résoudre mais bango ba même ça na ping pong pour na be terrain na bango nzambo to sambela ko mokolo ezali ba ko pesa ka biso raison. Mon mboka étant que citoyen congolais oyo aza bongo pe na souci ya mboka message nini oyo okoki ko lancer na gouvernement oyo ezokamba na ba difficulté oyo bazomemela biso nango message nini okoki ko lancer envers bango. En tout cas pour le gouvernement ya monsieur Ilunga Elukamba et pour ngai na sepela mingi na suka ya likambo qui est bandé na yango na ko encourager bango na ko éviter ko yoka biyoka yoka et ce cause ça le ko yebike no lobi na ngai ko bota mbuma ya malamu ba finga ba tonga yoko kipe yango te ko baka na ko sala weza malamu ata lelo ba lobi bolamu na ngote mais na ensuite tango yoko zala te ba beta lisolo. Tu peux imaginer que non il y a déjà pas comment le badelo que non raisi kaka azonga et pour vous dire que non il y a ba vrai mosusu. Mais tout le monde qui est pesa batu ba 10 000 pour le baraka raisa zozonga. Et on a solo baté, tu invité toi à terrain de bas sentiments. Ce qui ont ça le logo dit que non ezali ya malamu et que batu musu ba mona ngo lokole eza mabe. Ce qui yebi ki eza malamu yo kobaka kana yango. Soko kobika kana yango résultat oyo kobimana lokole kozala ya malamu ba kobosa na passe nyeso ba monaki. Exemple ya bana Israël na désert 40 ya souffrance mais tant ba komaka kana babo sana gitu wa mona ya nzela et parce que ça dit résultat ya malamu des hommes mafinga mso tabazo finga tabazo critiquer tabasa mais on dit que non mbuma oyo ko bota lobe za ya malamu moi je m'en fous na otu ba loba wana en tout cas na ko ba nzela na ngai. Merci bongo mon mboka to landi yo na boke binyoso so yebite okokupe sa bato numéro ya téléphone na yo mutu akokozana na libanda mboka azana besoin kozwa lisusu bwani epai na yo soki akozala na nzela ya kozwa ya téléphone ekosala pe bien. En tout cas pour le numéro de téléphone et d'ailleurs merci na yo pour na opportunité pesinga ya koloba liboso ya micro na yo oya kozala na pose ya kosolola na monsieur Rétro que je suis akoki ko benga nga na 09 97 45 16 43 topé na 090 76 76 213. Alors, le numéro 1, c'est le Bengi, et tu peux partager pour un bon canabis. Merci. Merci beaucoup.